Shalom et shalom, peuple de Dieu. C'est simple instrument, Maman Sephora du ciel. Awa naza na nzela préparation ya notre veillée ya le 5 tozobundela mboka na biso na baprière. Aza Nzambe akosala Congo ekobonga. Tolingi peuple congolais bavivre malamu boye, bien aimé, bavivre malamu yango, bien aimé. Toza na mabongisi oyo Nzambe alobela biso, makambo ya Congo, makambo ya mboka na biso, bien aimé. Tovivre na situation ya kitoko boye, bien aimé, bana na biso bavivre na situation ya kitoko boye yango, bien aimé. Toye mpo toyebisa bana Congo botelema mpona mboka na baprière. Tozali wana na servante de Dieu Mama Eugénie Esther Lokolo mpe la servante de Dieu Mama Sylvie. Bien aimé, na ngai ndeko na bino, simple instrument, Mama Sephora du ciel. Alléluia. On est là, bien aimé, pour prier pour notre pays Congo. Alléluia. Mboka bakoko batikela biso, bien aimé, mboka ya Kimbangu. Toza wana mpo toprier mpo na mboka na biso. Bien aimé, venez nombreux, venez nombreuses, on est ensemble, mes bien aimés. Alléluia. Aza Nzambe asalaka, aza Nzambe ayokaka, nakoyoka baprière na yo, bien aimé, la prière na ngai. Que Dieu vous bénisse, mes bien aimés dans le Seigneur. Congo eza ya bacongolais. Alléluia.